ndenge balobaka ba évangile selon Luc, selon Matthieu, selon Jean, batouana c'était des illettrés. Bakomate donc Jésus Christ c'est moko nano existate. Bongo ba disciple wana soit disant évangile selon Jean. Gossip DRC News avec Jazz Kaboulou. Pongana lingaka mundele te. Mundele azaka jaloux yanga mutu mwindu. Olinga mundele te mola c'est la mundele. Oh, est-ce que matière au mundela sale lamba azu yango wapi? Gossip DRC News avec Jazz Kaboulou. Papa, oh, ezali na kati. Mobeta maboko. Ça va changer bomela masanga papa. Salut tout le monde, c'est votre artiste Inosbi, le jeune leader Yamboka, le Molodo et leader. C'est juste pour vous recommander de vous abonner massivement sur la best chaîne YouTube, Gossip DRC News, number 1 on YouTube. Gossip DRC News. Le savoir ne ment pas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News avec Jazz Kaboulou. Hein? On parle plus trop. Presse en ligne. Avec intelligence, avec sagesse, tout ça. Pas trop de polémique. Ce qui on mélange pas les torsons et les serviettes. Hein? Nous on est serviettes. On ne dépend pas des torsons. Gossip DRC News avec Jazz Kaboulou. De belles interviews, de belles collaborations, de belles images. Parole de Fabregas. Toujours alerte générale, abonnez-vous sur Gossip DRC News. Les boss, ah. Gislain Boulungu, MCT Image. Gardez un souvenir exceptionnel de vos événements. Faites confiance à Gislain Boulungu et son équipe de photographes, caméramans et vidéastes professionnels et bien sûr passionnés. MCT Image, toujours à l'écoute de vos besoins pour les satisfaire en France comme à l'étranger. Vous avez un mariage, un anniversaire, un concert, un shooting ou un clip ou tout autre événement à immortaliser. Alors n'hésitez pas, contactez Gislain Boulungu au 06 18 49 75 44 06 18 49 75 44 ou sur Instagram MCT International. Gislain Boulungu, MCT Image. Gislain Boulungu, MCT Image. Gislain Boulungu, MCT Image. Gislain Boulungu, MCT Image. Voilà, merci vraiment à vous tous. Vous êtes tellement nombreux à nous suivre en ce moment sur Gossip DRC News, la chaîne. Pas comme les autres, tout le baraque le mélange, jamais les torchons et les serviettes. Vraiment un grand merci na bateau tout baro disposé tant pour Rolanda Bisso bateau yoba. Commentaka surtout ba vidéo na biso puis bateau ba partagera ba vidéo na biso ça la biso énormément bien vraiment ma vana dédicacé bateau tout balinga biso na rolinga beaucoup plus na nous s'est invité na ngala Rosana et lelo na zabongo na maître spirituel na ce que tu redécouvrir ensemble à l'école déjà pe mena bi que tu remeka vraiment que découvrir ensemble un grand merci à Dada Oulongo na Suisse ngala benga raé maman sociale et puis aussi à Michaud Kerliker Moté Maya Soleil Diva, sans oublier à Kokolo Ma Lumière d'Allemagne et puis aussi à Oscar Marie, tout millionnaire en kilote. Tchogo. Bonjour maître. Bonjour papa journaliste. Bonne santé. Oui, santé ça bien de mozo monagaka. Voilà maître. Bah t'as l'habitude tellement belé, na habité batu belé, bah on a besoin ba yozanani. Ngalo linga yomo premièrement o meka ko expliquer batu ba t'as la biso yozanani et puis au salarani. Voilà. Ngai nazana bakombo ebele omoni pe Jésus-Christ soi-disant Jésus-Christ yepe azali na bakombo ebele nga pe naza pe na bakombo ebele bato misu babenga nga maître Ali Fantôme bato misu babenga nga maître Manix bato misu babenga nga maître Marquez donc nazana bakombo ebele nazali chef spirituel donc voilà en fait. Voilà, chef spirituel, mais spiritualité, ils ont belé.
Mais apparemment, non, tout me recoute à moi, mais expliquer biso domaine na yo vraiment et l'euro vraiment où ils ont ceux qui baillent que le chef spirituel et que raté te mbalamo tango tikotak. Nga naza nganga. Ngangelingo loba ezana lingala na français ba loba savant. Donc naza nganga oyo ya mayele. Omoni donc nganga mayele oya sungaka batu baso babotaka te mibali o basi bakimi bango balingi ba divorce mutu pe apesa batu ba porte-monnaie na ba bonheur kili donc yeyo. Voilà, mais tu comprends que ceux qui ont un problème, exemple, nous avons un problème peut-être il y a Mukanda, toi qui es normal, mais dans Mukanda, Azaliban Namboka, ceux qui ont contacté, ils ont la facilité, il y a aussi ce problème, ou soit il y a une solution à problème où il y a un. On est à Mamba Mike, pas Maître Manix. Mamba Mike, donc, ils ont donc, on a représenté l'élève dans la salle. Pour on est à Mamba Mike, na sala nako komiso 3 yo moko mokomi 3 donc nako po kabola pe balé na mi balé donc le Moïse asala nga pe nako sala nako zwa pe mabanga na komisango ba bombo nako zwa pe mapa donc na komisango ebele pona eloko pima tozo beta 7 heures ne eza na dénoncer le kuta ya ba église nyonso ya mokili omoni. Tant que les musulmans bazo yebisa biso ke baza ba musulmans basambelaka ala bona tuni sikoyo ba musulmans batu mwindu bino ala azaki mutu mwindu te ndeni bino bokomi ba musulmans ya batu mwindu bo bino ba chrétien soit disant ba chrétien bo sambelaka soit disant Jésus Christ. Est-ce que Jésus Christ a koufela mutu mwindu? Vous comprenez? Donc, naende pour expliquer surtout les Africains que l'Église catholique, Jésus-Christ est ramamba lokuta. Jésus-Christ a tika la coexister te. Waneza ba mythe moko batela batu na Bible. Église Islam eza mamba lokuta. Eza mamba nzambe te. Donc, Maître Manix nde aye pour expliquer batu makambo ba église et ko sara batu ezo mema batu na ba perdition. Maître tout qui est malémé. Premièrement, on a compris pour autant l'église catholique et que ça rabattu. Les musulmans aussi, Allah azamutu mwindo te. Parce que religion na yezani. Bon, ngai nazali kamit. Ngaza kamit. Ezali kombo oyo mundele tango ayaki biso tozali ba komba ba africain te. Mundele nda bambi biso ke to komi ba africain. Ngaza africain te naza kamit. Donc voilà, nga na sambela na religion o ya Afrika donc nzambe na nga ezande Afrika. Nzambe o batu balukaka batu mwindu ezande Afrique. Afrique ye wana za mama na nga, Afrique ye wana za tata na nga. Tango sambela obele l'Afrique. Afrique. Yo dobele la nzambe yo zobele l'Afrique. Nga na zobele l'Afrique. Na zobele l'Afrique pourquoi? Afrique tozolo bangoka pona komba mundele. Nga inde na benga sikoyo Kamit, donc na continent obiso batu mwindu tovandi esika oyo entité spirituelle na biso ezande awa na Afrique. Voilà. Voilà, ils awa en Afrique mais na ebité surtout bito qui ne venait bien pour où soulever le roman on a Bible va ko sarabiso. Qu'est-ce qui prouve que Bible est ko sarabiso pour tout monde presque batu tout na église partout ba utilisera Bible malgré moi ba contradiction ezala quand même batu tout ba utilisera Bible. Bon, Bible, yango moko nanu histoire nango, hein? Sala ba recherche. Oko découvrir que mutu oyo alinga Bible e komama eza pona ba enfin volonté na e politique. Eza makambo nzambe te. Ndenge balobaka ba évangile selon Luc, selon Matthieu, selon Jean, batwana c'était des illettrés. Ba komate donc Jésus Christ est moko nano existate. Bongo ba disciple wana soit disant évangile selon Jean, évangile selon Matthieu. Ezalaka te biloko wana eza mamba lokuta. Nga na yende pona bikisa mutu mwindu na lokuta oyo lelo oyo akosami mbula ebele. Ozomona? Lelo oyo bazoboma bino bindele wana batu wana o nga na lingaka te. Po nga na lingaka mundele te.
mundele azaka jaloux yanga mutu mwindu olinga mundele te molaselama mundele oh est-ce que matière o mundele asali elamba azwi yango wapi olingi mundele tozosala telefone natuni yo papa matière oyo asali yo yebi teke kivu soki minute tozokufa na este eza mpona bamatière ya telefone oyo eza matière ya tata na ye to ya mama yo na ye mutu mwindu eloko nini yo ozwaki lokwa to wana matière inspiré nga nasala boye to na créer boye papa ngai maître manix nasalaka nga mpe nakosala telefone nga mpe nakosala ngai nasalaka eloko nyonso me nani nalakisa na eloko moko papa mpo nayebi soki nga mpe nasalaka nga nasalaka nde oyo bango basalaka te nga nasalaka direct oyo eza nini enveloppe papa tala biso na kati eza enveloppe eloko eza te na kati ok nakangi enveloppe oyo eza duplicateur na enveloppe botalaka bien naboyi koma o bakataki bamontaki balongolaki babambaki babakisaki alors oyo ezali papier enveloppe na tie awa enveloppe na kati ya papier duplicateur voilà tellement que nga nasalaka makambo na ngai na kombo ya moto mopepe mabele pe mai alors naza na mai te faut na utiliser mai oyo ya nzoto yango wana pangusi boye ezwa pena mai penza o mapeka na biso pe ezalaka na bamai pangusi na toka pe na makolo après na souffle nazwi chapelet po chapelet oyo eza ya catholique mais tellement nayebisi bino ke catholique ezalaka nango lokuta nde nakoexplike bino tout à l'heure ke catholique bapratikaka magie oyo nga nasalaka natie chapelet na kati oyo papier togumbaki oyo eza enveloppe tokangaki bon waki duplicateur papa oyo ezalaki na kati bobeta maboko pesa bachange bomela masanga papa biso omoni ke telefone oyo nga mpe nakosala ngo motuka mpe nakosala me nakosala ngo te mpo na nini soki nalobi natia yango siko à la portée à la portée ya bato yango omoni ezongalisa moi mpo eza magie ngai na edaka bato oyo baza na pasi soki oza na problème ya mobali na yo mama oyo azolanda nga mobali soki azosala baboye tokozongisa ye tokobatela esika oyo ya libala na yo tokobomba ye mobali oyo mwasi mbilinga o makambo na voyage o bakanga oyo na prison oza na moyen ya kobima te na kobimisa yo oza na poso nginda na vie o enveloppe magique porte monnaie oza na poso mata promotion donc eloko nyonso musala nyonso oyo ezali ya spirituel o moni ke il y a pas moyen ngai na kosala yango na kosunga yo et puis mututa oza posa contacter maître Manix numéro na ngezali plus 243 089 366 84 79 na bandeli plus 243 089 366 84 79 alors pona zonga na masolo na biso papa journaliste ndenge nasungaka bato nasengaka bango parfum oyo bomoni oyo eza samsara eza parfum samsara omoni eza na forme ya cercueil eza parfum moko très puissant donc so omoni
boss moko azotambwa na motuka aza na parfum c'est ka wuta deje pananga po batu nyonso nga na pesa kisa mbongo to makambu na ngai na pesa ka bango ka parfum oyo samsara. Donc voilà, alors tozonga na masolo na biso ndenge za wana boluka lisuba makambu ya kosambela ba Jésus Christ to découvrir que Jésus Christ eza mamba lokuta Jésus existate Islam existate minute oyo tokomi na tangu ya vérité mutu mwindu lokola ye mundele lokola lingaka mutu mwindu te. Alors mutu ya mundele akomi siko na suka akomi koyokela biso jalousie pona minute oyo tobandi déjà siko kozongisa esprit na biso. Alors maître Manix aye sikoyo pona envoie misaba africain apesa bango vie apesa bango bonheur. Donc mututu aza na problème olingo nginda ozaka na problème moko ezotungisa yo yaka epana ngai na kosalisa yo dans 3 jours ozwi résultat na yo. Voilà. Voilà, dans 3 jours ozwi résultat na yo mais oui que banque ça rapidement bato belé pour le tout mona likamuna mbongo za pi boya batutu ba mona bo changer ngoti likamuna likamboka ya na condition nango lelo bato ba otala biso est-ce que ça na ba condition nini pour mutu à attendre makambo yo zoloba te ngana tsaka condition te moni condition ezaki banganga ya kala moni lokola bango bazai pe na makambu ya moderne te yango moni babande ko pesa batu ba puissance toujours avec des conséquences. Mais maître Manix aye azosa makambu sans conséquences sa oni ni te ndenge ka okosala ba condition na ona osenga okomona no ni conséquences ni eloko mabe ni eloko mabe. Oh to yoka te ki muta kufaki na sima oh basenga ki papa basenga ki mama ndete omona lelo te ngai makambo wana nazala nango te ngai okosalela makambu na yo na délai o to yokani soki sili oyo zongiselanga makambu na nga mais ni conséquence nazo répéter ngo bien ni conséquence naza na bato ebele nakotanga bakombo te mpona mamwa misala nazo saluer bato na nga nyonso ya oyo baza na États-Unis oyo baosalela porte-monnaie na nga oyo baza na Paris oyo baza na Belgique oyo baza na Londres oyo baza na Suisse na Allemagne na Portugal na Benin na Gabon na Congo Brazzaville na donc nazana bango presque partout nazo pesa bango mbote na koma maître Manix quoi. Voilà maître Manix ngalinga to décortiquer le roman à auto l'acception chapelet ezo jouer rôle nini po yo oboyi catholique otebi ke ba catholique ne basela la chapelet oyo ezali biloko ya ba mort eza biloko soko moni ba église catholique bazotekela bino ba chapelet oyo ezali biloko ya batu bakufa. Donc eza ba mort basala ngo ba symbole moko bwipo na expliquer que eza ba mort tango kendaka tombo na cimetière omona ka signote bon na église omona ka signote mais pona nini boza na misu bozo mona teke babenga bino bokota na bandako na probo kendo sambela ba mort o bazanga tina bakoma ka ba squelette so bakufi yango wana eza biloko ya magie mort ezanga tina donc liwa moko boya tina te parce que mutu oya kufi na kombo ya Jésus Christ donc ami bomi nde susu na molimo mais mutu oya kufi na kombo ya Fumukimango ye wana nde sikoyo a hérité siko Afrique akoya suko botama na turu ya akokufa lisusu donc naza wana pona bana ko orienter batu ke soko kufi fo bo sepelaka na liwa faut pena bolela liwa fort mais papa ozoka mone na lobi boye tangu tobotama ezake sengo te ndenge toliaka ezake sengo te tango kenda ko suba ezake sengo te eza na mwelengi moso zo suba suba pene kangaki yo même ko sumba oyo eza na elengi donc même ko lala mwasi donc eloko tu oyo moto mopepe mabele pe mai oyo mona na kate sala na mokilo oyo ezake elengi bongo liwa mama na sentiment. Voilà mama na sentiment maître maître babimi pe tellement ebele na éviter soki aux aura pété en Hollande TV comme bangisa bato mususu mais bato ba otala biso peut-être bazala na confiance ya ko approcher pe ya ko benga yo oza ko assurer bango nini bon na zui baka ebele surtout bana poto bandeko na biso surtout ba congolais na zui ba téléphone fort que non maître tel asagi boy nazo lancer appel na ba maître wana
Soko za di domaine ité et que muta sollicité yo mais ma e pas mettre Manix ou appelle ça la solution directe kolinga te ke yo ndeko na o congolais yo susu oke ko sale mabe olembongo no pese solution eloko alukite boya awana donc référence na ezaka maison communale Ngiringiri boya bokutana nanga tokosunga mutu wana akozwa solution yango nazo lancer sous appel na ba maître wana boya na initié bino po boya mbaka bato voilà boya ba initié biso mais na ebité maître iloko utu sala to momo na be mingi ya na plateau ba sela biso ngo abimisi mbongo na linza nzebele asali bo azongisi bo mais na ebité mbongo wana bato baliaka ngote akaka ezonga mais na comprendre te yo ba changer tout le ba mbongo yo utu bon avant nanu zwa bato wana papa zwa bato bazane eloko te na osombela bango tout masanga fo babanda siko ambiance papa et puis bosomba masanga boya pe na babouteille na maboko po bamona ke mbongo ezoliama kende yango 25000 boyele nga masanga bosomba masanga donc soki omoni boye elingo lobaki oyo yango eliamaka soki napesi yo mbongo ekolia mambala moko donc voilà ndenge ezali po la preuve en est que omoni tobimisi ba changer et batu pe bakosoma masanga bameli voilà exemple na mekoko takana ba détail muki mutu ma babokeleki mbasu mo eza spirituel est-ce que maître Manix aza capable ya ko guérir mbasu fo boye bango nanuke eza makambo spiritualité eza affection mais batu ya molili obiso kombataka ba sorcier soki azwi sikoyo affection wana ya kobeto na ndenge sikoyo ya molimo wana tangu na oyaka Natali na bia oyo ute pa mutu mabe na betimba mo fimbo 2 jours peno moni pote kauki mais maître Manix vous avez na bateau oyo ndimaka na domaine na yo oui exemple nandima nanu ngai moko na mindimaka à part ça bijou kinzanvo te nandimaka donc voilà yango wana kaka mais maître n'habite babilo to momo na mikolo na l'église babambi mouchoir mutakoi bafuli boye mutakoi est-ce que c'est vrai po tozo yokaki ba pasteur pe ba yaka romona bino wana tu bakisi na ngai soko moni pasteur azobeta bateloko akwe na eza sengote ke natanga bakombo mais soko moni pasteur abeti mutu bora akwe eza bonzambe te eza makambo ya maître Manix po na pesa pe ba brochette magique na pesa ka ba bagi magique ba chaînette magique donc tout na pesa ka soko moni na église pasteur azobeta prophétie musu eza ya lokuta mais oyo abetaka na erreur te wana utaki shenga po tellement que na ebiso que église eza mambo lokuta c'est que oyo bango tout basala ke ze eloko te donc so basali mo eloko lobaki ba utaki pa na ngai voilà na lingo rappeler numéro na bato ba otala biso ba oyo amoni que si jo et toucher mutema na soit toza na problème il fallait réagir okutani na maître Manix siko na Gossip DRC News numéro na yango maître Manix numéro na ngo zali plus 243 89 donc 089 366 84 79 na bandeli plus 243 089 366 84 79 bobe nganga partout aux États-Unis surtout nazo lancer appel moko na bana États-Unis bino lokola bovandi na mbongo ya na mboka ya dollar ngai na bendaka dollar na bino a partir akuna donc so boza na ba banki ya batu wana ba multinational ba milliardaire soko keleli na kozwaka lar na babaki na bango na transférer na ndenga molimo soko za na Europe na kobeta eloko mo na banki na bango na baki euro na pesio mais mbongo wana pesa ya bango ya kimoibi po Amerika za moibi européen aza moibi bobanga bango te omoni bamindele baza eloko te na oyebiso lelo yebaka valeur noko leki mundele aza eloko te c'était moibi c'était escroc c'était ndumba do marambutu ya poso yo pena mundele nga na lancer au défi so yo za mundele mais pona no zo o se met trouble en Afrique yo
soki oza riche na mboka na yo ozoya koyiba biso na Afrique mpo na nini po nga minito na telemeli siko ba africain o ba souffrir po biso toyeba ko exploiter yango te to na richesse mais toyebi comment ya ko exploiter yango te mais non omoni nzambe asala batu nzambe asala batu na mokili po to se compléter alors siko il fallait tozalaka ba honnête na kosungana na biso siko mundele siko tala siko kimayele mabeni il fallait zala honnête yes kwa za honnêteté azoya kokosa biso aeli biso mwa miroir moko boye tangu yo mimone longi omoni e danger asali mwa bilo moko boye azui ba industrie moko boye oyo biso to pesa bango po ba industrie za formule Egypte biso ne to pesi mundele écriture biso ne to pesi mundele civilisation mundela lo barate ko biso toza civilisé te biso tozali bayaya ya mindele tangu biso tozo exister Afrique ezaki na politique nango roi un roi tangu baza aza roi ya biso par exemple na roi Mikongo un roi azozwa ba famille nyonso lokola bana na ozomona mweto mona pasi ezate mundele lokola za moyibi escroc bandi assassin nde ayaki koluka biso pona nzala na aye koluka biso na ba coopération alokuta nde lelo pona atia biso na esclavagisme nde omoni tozo souffrir lokola sikoyo to souffrir mbule bele nde sikoyo moto mopepe mabele pe mayo emonanaka te abimisaki maître Manix nzambe na biso komoni comme Afrique kombo ne Afrika o bango bapesa mais nga na bengaka ye Kemit o comprendre Kemit ni ngolo bani nzambe Afrika Afrika po Afrika ne nzambe papa motolo na nge kunda miawa bandeko nyonso baza kuna na poto soki bokufi bayaka kokunda bino awa soki bakundo na poto koya esu kobotama te po kuna bokoko na yo eza te il faut ya la plupart ya bato omonaka na Congo awa soki akufi aolinga soki azali mutaba Congo fo bakende okunda ye na village natal eza penza bongo ozo comprendre tozongaka bobenganga na expliquer bino nde tozongaka na pesa pe bato ba mateya ba initiation donc to bangaka na biso liwate po so to kufi tozongaka na biso o eza na nzoto mais nzoto eza ngai te ngai nde zali o nazolo ba le moi nde zanga chama sanga batu ba mela na moni masange ba fungula ba papa journaliste pe ba mela na bango ba secret papa zwa masanga ba omona ke mbongo ezoliama zwa masanga ba sombi na mbongo ebimi po papa journaliste abi mbongo eliama te bo fungula bo bando eliama te bele bazongisa na bango ona tozongisa et pas maître Manix eliama yango no moni batu bazada na ambiance voilà maître Manix en attendant bango bazomela yo pesa numéro na bato ba tala biso 089 366 84 79 bobenga bobanga lisute soko zana banyongo kota ngana osisa banyongo wana soko zana difficulté na libala ozana difficulté moko na famille obo welela lopango batu misu baboye lopango eteka mabenga nga 3 jours bateki lopango na muto aboya ki akomi pour oza soda banda ozaka no okomaka général tebenga ngai oza poso koma mokonzi ozaka bongo tebenga ngai solution ezomonana na yawa pona kosunga mindele te pona linga mundele te na yawa pona batu mwindu botika makamba ba Jésus Christ ba mabonza wana badimi wana botika yango bo aider ndeko no Afrika zo souffrir bo bebisa isu ba mbongo te surtout bino bato ba voyage ba voyage raté ngamba lebele benga ngai ko voyager voilà. Voilà, maître Manix, tout le monde a vers la fin et mission habité. Mot de la fin par rapport à bateau Batali Biso. Bon, mot de la fin ngai ezali boye. Nazana posa ba Africain ba koma ba milliardaire lokola mindele. Ndenge président de la République na biso Tshisekedi Tshilombo alobaki son excellence azana posa ba congolais ba koma ba milliardaire. Maître Manix si pas lobby azana posa ba congolais ba africain surtout en général en particulier ba congolais il faut ba comme ba milliardaire yaka na kokoti so na chambre noire ponga na zana chambre noire tango kota na chambre noire kota ki na lipapa obimi na chaussure. OK. Voilà. Maître Manix 2 ou 3 personnes ba télévision photo kawana. 2 ou 3 personnes nazo pesa mbote kana bana na ngana lingaka mingi machine
mwana nanga machine FB1 na mwana nanga Igor bongo chor nazoka nyoso chor chor aza mwana suka nanga na format yango to batiza ye bébé chor ye wana bakozwa na image bébé chor ye wana. Voilà. Merci vraiment à la bateau. Tout va disposer qui temps pour Rolanda Bisso. Vous hésitez à partager vidéo et le ressort énormément bien. Ou à mon les solos intéressés, toucher mon thème problème tous en ango ko hésiter contacter numéro ou ba pesiwana et que ça là vraiment bien pour na rejoindre ba solution il y a ba problème na biso nyonso. Un grand merci vraiment na bateau tout va disposer qui tombe pour Rolanda Bisso. Merci aussi une équipe technique, merci à la famille Gossip DRC News Mobimba to monani bongo au prochain numéro.